Bonjour, bonjour, bandeko nga bana Congo, nga mama Bwekusa, naye bandeko nga, naye lelo le 4, 5 2022. Bandeko nga naye po, nana ba sije bele, mais priorité na tena na sije oyo, esalinga vertige. Sije oyo batata mpono. Bandeko na ebite, théâtre oyo, na Congo et qu'on continue jusqu'à quand? Na ebite. Ce que Zalagi de bandes de l'autorité, oui, mindele baza ko manipuler batu. Batu po baye baki nante. Combien de batu baleki o mindele aba manipula? O siko batu ba gimba ya siko ba ebite. Matata po jonalo bi boya. Yo oligi o postile. La présidence en 2023. Ti. Basakada mboka ya batu boyete. Basakada peuple boyete. Mokolo peuple yoko telema. Nango nga dango. Po eloko ne eloko eza nango kana ngo. Mokolo nzambe akolo bake se fini siko peuple fa telema. Na ebite sobo okota na madusu nini. Au vendredi du premier ministre, awa, na kati ya Congo, tout passe ya ba Congolais oye bakiango. Yoko to ye loko la boyaki na makanisi na bino loko a boyaki po, bo appauvri peuple Congolais ti na souka. Bo komi sa e vulnérable. Bo komi sa peuple wana idio. Bo komi sa zoba. Place nyo tuba relaxi la e mwa so la mbo mwa pensi. Place dans tout bas, la slé, moi, ça n'est l'eau qu'à sopi. Pour passer les qui. Yondo ya yko beta sete, po ba bo wada kutu waza yko bike la bombe kena mandeko la mangona ba diaspora, mwe loko batini, mwa mutuka batini, mwa boye batini, zo sofi bango. Me yo ye olobite, bo tike la bango li du soute. Ale, mituka okazo yo kota soute. Oye ko tia point na diaspora. O ba tchaki bintu kala bayi. O ba defaka ba nyongo. O ba kutareke na makamundege na ndenge. O kitisi bango na se. Yo matata na ponyo. O kitisi bango na se. O kamati mdeko na yo zowe. O tombolie akotisa ba ketch na Kongo. Bo kotisi ba ketch. O lelo koma kwa leve batu. Eza nani yo. O longoli bituko ya peuple congolais po congolais ko onza ne sengwata bukolo moko te selo bino bakuya kuya na ndenge bo yelaki ndenge bo salaki programme na bino na projet na bino bino ba, ba bino batu bozali ba ba courtier ya ba multinational bo ebi plan o bo yaki nango pour la affaiblir peuple congolais. Alelo le otondi te kaka mbongo yibaki na Congo oke otongi ekol soko hôpital soki ba université soki biloko nini kuna na Kindu oyebi bolo kwa na teboye ba Congolais baza ba bango ba zoba tango ba komono na sali ba beteli nga maboko ale ba ko voter nga susu ba beteli yo maboko po yibi osale loko na kote oyo osale liamo me ba beteli yo maboko po yo zonga lobite. Donc, Congolais, penza de père et de mère, yama yele na Congo atika la soute. Boet, bo abrutisa bango, selon yo. Donc, kaka da Congo, wane fo bato yo, ya nationalité douteuse, bango ne fo baleka la présidence. Po la ko nyoko la peuple Congolais. Po la ko ya ko acheve, si go na lobi ya, ba lobi so go moutou, omoni moutake, so ka zongi fo salantansyo, fo go ye ba zongi le din. Donc, yo siko ozongeli nini. Ozongeli ko ya kwa cheve peuple congolais. Ozongi pona bongo. Eza passe, ha. Eza passe. Na ebite so bozo kansana, bozo pense pona ba descendant na bino. Ta la matata pono, peuple congolais aze gizengite. Bon, luka, bon, triche, nenge, bon, triche, kare, nenge, bon, mesena, ko triche, da bato, bazo, pesa, bino, faveur, pobo, ke, da, bango, na eleksyon. So, ke, zalae, ka, biso, ba, veritable, peple, kongole, eleksyon, ko, oza, ati, recensman, li, boso, to, ye, ba, ki, e, ki, to, ye, ba, de, père, de, mère,
Koto zo mona memba depite a di zengi si tu bada basi. Bazo kota pe pon tingi alobike de père et de mère. Bazo kota tingi ba vota ki ete. Bango yo moutu ba vota ki yo depite o ya mwasi. Yo moutu ba vota ki yo. Oso sove kongo. Yo moutu ba vota ki yo. Oso tomoli mungongo lo ba verite na realite o ezo le karakata kongo. Mais de père et de mère, il faut ça. Les autres ont souffert pendant nous. Pour toi, il y a qui est qui. Tu as dit que de père et de mère ne sont pas ma corona lola. Mais au moins de père et de mère, il y a un bon mabatouté. Il y a un bon mabatou pour ça, ma belle été. Pour ça, la kacha ma belle wana. Il y a un bon mabatou pour que nous ne personne d'âme et tenir ma belle été. Pour ça, déjà, il y a des pères et des mères. Ça, la ma belle na y a déjà. Que ton bateau, ton yébeli baron, tout ne m'a collé pas, ma outite, oh, ma zo yé, pour ma yako, j'étais dans ma belle, pour ma j'étais dans ma belle, faut ma bon, ma bon autochtone, baron, ma yé, ma côte, ma vandi. Bon, lui, tu continues dans les grands. Pour mon baquet discrimination, ce qui m'a sali, bon, bon, bateau, ma bala, ma tout, yo, reste, biso, ma tout, ton colo, babou. Toi, la bana, à m'étrangeté. Toi, la bako, à m'étrangeté. Oyebi Kongola bimana mboka nyo so tu nere Kongole akoma na ba liye na ba peye bele bele. Me soka za premier ministre koko na nga. Mabe, soki koko na nga yi, azate a depite. Mabe, kaka efaza la president de la republique. President sa kwe za kana kobele batu. President sa kana mutumoko. Pendant 5 ans. Donc si ko yifo kaka betranje ne ba za la kaka na president. Ba de père et de mère ba kwe oza ate. De père et de mère à sécuriser Pokanaye. À quoi sécuriser Pokanaye? Problème, mais on a problème à sécurité. Problème, mais on a tout yéba qui est qui? Comment on a kola l'élote, comment on a kola, Ndaku, Oyo, ba voisin, mi yibi, ba kote libino na kata Ndaku. Ba bomi mwinda, ba kata courant. Ndaku da bino moulili. Ozo yéba te ozo simba, ennemi, to mwana na yo. Oyo simbi, enemi to mobali na yo to mwasi na yo. Oyo zo simba wana, azali nane, azana mbeli to azana na munduki. Ozo yeba te, to zana kata mulili. Pourquoi bon vi to mwa limi epte? To yeba ke, oyo azamwana nga, oyo mobali nga, to mwasi nga, oyo na simba isiko, tepo isiko, nembeli ezali to, nini ezali, miso ezo mwana, oyo muto yo, azamuta dako nga ite, tala asimi munduki, tala asimi beli. Pourquoi bon vi to mwana verite na realite ti? Pourquoi? Na zonge la likama nsingi sima. Simgi koba na kokoba na kosale lo ya mobimba. Kozonga simate. Kozonga simate mukongwa traisa kate. Soko trahi tina 4e generation. Kozwa mbongo ya masumu te. Koyako mela supu apa mate. Papa leli misuni na mbongo ya bakongole ya masumu. Ozate. Oyako mela supu apa mbongo yako mipako la mafuta na ndoto kosala ya ngote. Yangwana tolobi de père de mère. Lwa wade fwe leka. Élection à bas, parce que 2006 bozuite, 2011 bozuite, 2018 ba yibi biso ango boyeka na munoko kaka na zolo awa, bon 2022 nana ngwa sire bino ke so boke bozwa. Ibobo ibobo ingeta ngaba abu ikunta. Ibobo ibobo ingeta.